alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée. Bandiko balandi ya émission polele pona ekolo na pesi bilombote esika nyonso ezwami bino petika ete kimia nzambe tata ingela oma bota mabino. Bandiko balandi lelo vraiment tokolobela 3 points oyo vraiment ya makasi la République démocratique du Congo. Tokolobela bongo lolenge bazaliko kanga bakuluna. Tokolobela lisusu vraiment consultation oyo ezali kokoba se kokoba. Et puis tokolobela lisusu makambo matali penza semko. Tokolinga penza tosola yango vraiment. Pe ba divers ekozala ngo vraiment ebele po tokosimba nyonso ezoleka la République démocratique du Congo. Mais tokovanda mingi penza na bisika wana. Tokolobela yango pambate makambo bazali kotambola malamu te kasi bandiko balandi nyonso tokolanda yango na bolayi bwa basango ya mokolo mwa lelo kasi yambo penza tokota na mama ya likambola biso na lingi ete biso nyonso bana nelaka totondo mwa nzambe totondo ye mwa moke pambate kolala kolamuka ezali bongo habitude te na banze penza lelo bokomona eso séance de la presse côté maliboso na bino ezali bobele ngolu ndenge tolobaka yango na lobi biso penza oyo to se confiaka na ye pe tozali ko compter na ye pour la libération de la République démocratique du Congo na lingi elongo penza totombola ye mwa moke pe to pesa ye merci matondo mingi kolo matondo mingi matondo mingi kolo Yesu matondo mingi yozwa lokumu lelo yozwa lokumu nzambe nanga yozwa lokumu nabeleli yo papa nabeleli yo nzambe nanga nabeleli yo lokumu nkembo masanjo lezo ngepai na moyenge belimo santo. Merci encore une fois notre père pour la kopesa biso pemba na bomoi tika kombolo ekumisa mapamba te ba oba kufi biso toleki bango ne lokote ba ope bakangami na prison makala la bazala ba prison bipai sans cause ba ope bato ya mitema mabe bazali koluka bango lelo bazala bopito bazali bisika o elongo banite mingi pe lelo bazokele kotika bango na malita nzambe la ngai kasi biso pesi biso pemba na bomoi tika to tombola nzambe la ngai na likambo etali Congo papa yo yebi yango malamo to yebi ete oyo le bapola Congo ekokokisama kasi nzambe to tomboli opamba te ofungoli miso opesi biso makasi na nzoto tomona toyoka popesi monoko maloba ya koloba ya libobele pola lokumu na yo to pambolo na moto nyonso nzambe la ngai oyo kolanda biso na mokonda lelo nzambe pambola ye bisiko mabeza laki nzambe ya tatola ete yo zali nzambe nelaka yo sali ya kokamwa bikisa peuple congolais pesa makasi na tout et chacun pesa makasi pe na ba congolais nyonso pe pesa bango bolimo na yo nzambe za la kati la bango bon je la bokola lelo kampo tout autour de bango po ete bakosa mate po ete bakota te na kati la libulu kasi bango batele mangui pour la ko libérer République démocratique du Congo pamba bakomisa la maloba o moke nde la tombole pa inele kalokola mpaka la malasi kitoko ekotonda la kombola Yesu Kristo alimo cosmo bitila biso amen. Merci vraiment l'équipe technique la biso mobimba voilà la moni d'Acosta l'autre coordonnateur El Campo d'Acosta Mundele mon la mobala lela na nzambe lokola maya komela Dieu ne m'a jamais na pesi mbote pour la musala makaso azali ko sala vraiment mbote encore une fois la pape Dieu directeur recherche stratégique biskaza la retraite mbote le sous la sango mokonzi parabe biso babiso et puis merci na mon ami de tous les temps du lolo soir merci encore une fois la yonde ko benga ki biso vraiment depuis Éthiopie en tout cas précisément la Addis Abeba atika nzambe alola alekala ko pambola yo ainsi que maman nangai penza Agnès Lukula oyo bengaki vraiment okoyoka makamuna yo tokoloba yango na DRTV pambate tango bengi wali na souci pe ya koloba yango merci na bino nyonso penza oyo bosomba fidélité pour la kolanda biso et puis merci na bato boza ko s'abonner mais pas sinangi ezali ete ba abonner bozali mo bayike merci na bino nyonso kasi kota l'émission ezali kota la matelo ko ni ezoko leka boza ko partager te. Ah, l'homme José Lomami, vous partagez les grands ingancou, vous savez comment makasi. Qu'il a me plus ce carnet boucler le collet FMP4 boucler le condo FMP4. Bon partager bobo meseno.
bande kolanga to ko tafala mama ya likambola biso to lobaki ete to kolobela vraiment moi 3 points ya makasi pamba te bomoni consultation dali bobele kokoba kasi na kokoba ka yango la banzi bokona lobby mwana mboka Chilombo ayambaki bongo ba 12 personnalités na moni ezali José qui Jean Thomas Lokondo na moni ezali ba Sesanga bazali bato bayike penza o bayamba makilobi kasi na bobimi na bango boyoka ki déclaration ya Jean Thomas Lokondo mwana mboka telemaki koloba ete makamali na malamu te po ete bango le sosoki bolandi bali ko bimaka na likamoko. Cela veut dire que et ali pela likambo soki total malamu etali Kabila na Félix. Donc likambo la yali ko bloquer entre bango babale. Cela veut dire qu'il y a négociation, consultation et ali kaka mbongo oyo sengele sala makambo sur la République démocratique du Congo mbongo wala nde bozali kokende pambate makambo ya malonga pela la kati oyo ezali kolobama ezali nango te. Lelo to ali komona ete bato nyonso basali lifili kuna na nzimite moto boko abimine sengo la motema bali ko kende po bayebite ke to koloba makambo koyokama ma fin de compte bayoki ete bolandi Jean Thomas Lokondo alobi Félix alobi ete bako kabola te na homologue na ye. Cela veut dire bali ko sala yango te pour la division bali ko sala yango te ke po bakabona bali ko sala yango te po bango babebana kasi eloko ezali kosala mabango eli ete koluka kaka lolenge nini ete ba Congolais nyonso bayeba kozala kobe na kati ya saka memoko kasi eli te pour la bofulu ki ya République démocratique du Congo eli te eloko oyo ezali koluka ete elongo la crise ezali liboso pamba te bango nyonso bazali koloba crise moali ya solo pe to ali komona yango soki ali crise ya légitimité soki ali crise ya mosala bango mais crise oyo pe ya crise pe ya kozanga kato kubianza yali cela veut dire la bitape nyonso makama longa mazalite yango tozali koloba pourquoi pas hein kulutu Félix akata na ye consultation wana akata yango parce que tanga za ko sala bongo na parler de la relation ko kendaka ko yambaka enveloppe yali ko bima ko pesa la bato bali ko ya yali misalo ezali ko sala bapola mbongo mais misala moko yali ko bimisa mbongo pour aboutir ne lokote bande ko balandi yali passe pe na République démocratique du Congo yali passe na makambo yali ko sala ma tango bilo ba Congolais boko mona te boko kele ko beta kan tembe boko kele ko beta kama kama zangi tina mama jawa assalamu alaikum na ba musulman langa esengeli moto e pembelo na makambo ya lokuta ko sundola ye ko landa ete pamba te bilo moko bomoni bato iso bali ko bimi ali passe soki makambo malonga ki kasi to lo ba semko ke iso ko sala nini bande ko langa semko e bandi li susu processus nango ya kotambola boni bande ko langa nyoso les ali ka misolote cela veut dire que consultation tata mo konzi sali fiasco ndenge la utai ko ibsabino pamba te soki elongi est-ce que semko ko kiso kotambola botala semko yango lekeleke pa Kabila la kinga kati et que écoute la Kabila na simalango et qui est pas Martin Fayulu. Maintenant on se demande semko bino bolingi nini pamba te bino bato ba semko bayambaki bino bato ba liboso bosolo li na mwana mboka Félix boyoki bakabo Félix alobela bila sa bakama longo banete bino le sous-soutien na bino ezali nini cela veut dire bino moko bozali ko lakisa échec ya Félix c'est côté bozali ko lakisa échec ya Félix c'est ko pola ni bolingi bo mema bato nyonso bokoma bango na kati ya kome wana hein to le batandenge papa mungolodia kabadai ko loba bato ba baby bisi bali awa siko pona ni te biso sto ebi ete Félix de mtali ko boma mboka Félix ye moko de mtali ko tia motono po ete bakamata mbola te po ete asolo Félix ayiba yibaki mapolami po ete asolo Félix ayibi kasala ki makama be mais soki penda Félix ali moto malamu amoni ete mboka ali ko kangama likolo ya mabelanga moto wana ko sala nini soka linge kolo akotel maliboso ya bato nyonso akobenga bango alobi ete bolimbisa ngai nde moto la sala ki mabe siko ya linge ete likambango lisila allez to ponza Kabila c'est fini de tourner contre Kabila pe makambo malali pongi te pe makambo silango pe peuple congolais zongi penza na beaucoup tout kuba yepela limemi ayi mais le to komona Félix motema makasi alingi ko bimisa penza ntina ya maladi te alingi penza ko bimisa yango te betela Félix akokene nyomi na bakosaka akokene nyomi na bakosaki kasi lelo oyo Kabila ko sala ni siko fayu le problème na ezani alingi na ba sem ko problème fayu les années fayu la sotia bilo koka jambe te fayu la zali ko tambola c'est le peuple congolais
Fayoul ko désobéir te la mibeko peuple congolais parce que peuple congolais ne batie Fayoul nesika wala. Peuple congolais ne ba pesi Fayoul mpifo wala. Peuple congolais bisela Fayoul okoki ko bouger te. Okoki ko sa yelo côté. Alors Fayoul ko tenga ma contre peuple te. Ayebi ete lelo oyo. Ce qui la tenga mi contre peuple, azali komona neli peuple azo lapide ba ninga mususu. Azali komona lolenge ni peuple aboyi bato. E bongo ye andima akwela libulu wala. Akote la motuka oyo la machine oyo longo bani to ebongi te. Bande kolanga botika kosaka la peuple congolais bongo. Botika kolia ka mbongo oyo bato oyo bakoki balia yango bali kolia te. Bande kolanga botika kosala makambo mabe. Hein? Semko botika démarche wana. Sinon to tokotal semando qui contre bino. To kolakisa la peuple ete bino pe boye ko luka lisusu ya bino ko bebisa makambo. Botika démarche wana ezali malamu te. Botika makambo wana ko déstabiliser peuple congolais. Alors peuple congolais place au tokutelaka tango tokoyeba kosola siko tokotelema contre Semko pa bate Semko démarche non na to nango posate bo bandi démarche na uta kala ya ko luka dialogue Kabila yebo ko lobaki ke akosala le sous dialogue te Kabila lobaki akosala sous dialogue te aboy dialogue pa bate ba dialogue misala meza ko aboutir le loko moko te. Combien de dialogues to sali plus de 64 négociations, plus de 64 dialogues, plus de 64 ya moneno à conférence nationale et aboutissa le loko te. Pourquoi vous trompez encore peuple congolais? Pour le kongoka bilo moko bolia ka mboko na bala bilo bo s'enrichir, bala mususu ya baninga bokende ko boka bango, bande ko balandi. Na lobaki ete to konsola pe likaba bakulu na o bakangi bango. Abanzi bande ko basemko boyoki ngai pe la banzi Fayoul penza alandaka la bokebi makambo se alo bakala na ebeta ko yamba bino poete ali mobeko yepa ali homme d'état mais na ebi ke nyoso bosololi ata ko ebisi bilo kasela motema akosala yango te pamba te sengela la rendre compte la peuple na e sengeli peuple ne baza ko tambwisa Fayoul aza ko tambwisa peuple te peuple ne mutazali ko tambwisa Fayoul tengami ko landisa ma peuple Fayoul ebeta ko zali banda et puis mutuboka ko yoka ete ayebi ete soki na meyi ko tengama na sali o eza contre peuple ala ko boka nga parce que c'est pas Fayoul mutazolo ba la peuple ayoka e Fayoul aza na moi ko ebisa biso te biso toza ko diriger Fayoul donc Fayoul yoka biso koleka il faut yoka biso koleka parce que to moni ete to tikeli ba diriger biso ba diriger ba memi biso la kati ya libulu to bana ko yembela bango ko binela bango tala le place batiki biso yango to lobi cette fois-ci Fayoul va marcher derrière le peuple et non devant le peuple. Donc il y a koyoka biso to bali ko tindika parce que biso ne ba to ko pesa ye maboko po ete akoma mokonzi ya mboka soki aboyi ay ba ete to ko tika ye pa ko kwela libulu mais la bandi ete ali moto la koyoka akoki ko tika peuple ata ko mokolo moko te pe fa yoka nde peuple o ya solo bala peuple lobi pas de négociation. Pas de négociations avec des Rwandais, pas de négociations avec des diables, nous ne sommes pas des lâches et to ko kufa ko ba lâcheté. Alors biso la bango zali retour à l'expéditeur. Toleki le sekala toke okoma bandeko la ngai na mama na likambo oya bano ba okanga ba bakulu na kotinda na ngenga kotinda bango na buluo yali passe pe mawa bandeko la nga yali passe pe mawa la gouvernement ya mwana mboka Chilombo yali passe pe mawa bandeko la ngai biso lokola to vanda kate to lala kate to kenaka ko lukaka information monene o na yeko pesa bilo pe vérifiable bana na ba memba ko la ngenga te bana la ba memba on a boulot te ezali pla ya Kagame na politique nambe pona kozo bana na ko komisa bango ba soldat bande kolanga si c'est vrai on arrête que de kuluna biso na soto yebi système kuluna kata alembate to sa ba victime ba kuluna ndenge ni ba yibaka ndenge ni ba okisaka batu pasi ndenge ni ba pandi basi bana bazemi ndenge ni ko kata moto ndenge ni ko botela moto chombola ye ko sala makamba yike ko kanga ba mama na nzela ko violer batu ya bongo bazala na mayele te la moto batu ya bongo bazala na souci te ya batu bozui bango lisusu bokei ko komisa bango ba soldat sikoyo bozali ko komisa bozali ko former banani bozali ko former ba rebelle bozali ko former banani bozali ko former ba assassin pamba te bana wana bokangi bango bolobi baza bana mabe baza ko torturer peuple aliaka te peuple aza souffrant mama batakei ko teka ba violer mama wana ba yibi biloko la ye ba boma mosi ya colonel moko ba botele soki 27 millions de soki 27 000 $. Bazali ko violer bana mike bolobi bokanga bango bokele ko rééduquer bango tolobi iyo mais lelo oyo boni échanger boke ko komisa bango ba soldat
bamoni bango bali côté patepa lokola est comme lokola zamba la bango comme champ de bataille et comme place bazali ko préparer contre les Congolais. Donc bazui bana na biso ya Congo oyo bango boko ba pesi bango kombo bakuluna oyo bango boko ba bebisi bango alors bakangi bango lisusu po ba comploter na bango contre biso parce que bana ya bongo na ndako na betaka mama na ya violer mama na ye azokata mama na ye azokata bandeko na ye mwana ya bongo yo kesu ko simise munduki otiki la macheti opese siko munduki tangu mwana ya bongo delinquant ya bongo asimbi mondoki eza pasa la biso nini sans pitié cela veut dire basa ko former ba bandit armé pour la nini tango ba bandit wala siko ba kokita ba bandit ko kote la biso abra porte ba koti ba bandit ko boma bato wala siko ekomi esengo la bango tala mosalo bandit ko sala la biso bande ko la biso bazalaki lisu likolo ya lisu ba moni bango na wenze bali ko sola bango bebino bolo biso même biso la bulubo teto ali la biso awa ba ene ko pesa biso formation militaire to bali ko tambola na ba kombo bango balani ba soda ya mura. C'est comme vous comprenez que ezali télécommande ya Kagame alors bozo bana na boye la biso bango to former bango de te retourner bango contre ba Congolais. Mais tolingi ko ba bande kolanga ezali pas si peu mawa. Pambate na livre ya Luc si je me trompe pas chapitre 2 na verset nango 17e soki botangi yango bokomona ete berger amemaki ba angelu pona kokende kopesa bisakwa ya oyo elobaki mpo na mwana oyo abotami. Alors nga pele lingi koyebisa bino bao balingaka kotanga soki botangi yango Luc 2 du début jusqu'à la fin bokomona bao balingaka kotanga ti bokoma na 17e verset parce qu'il y a d'autres gens balingaka kotanga bible mingi pour à comprendre écriture wala ndenge ne komi bokotanga yango bomoni ke ezali likambo ya naissance ya Jésus. Mais il fallait que berger ayebisa ba parents makambo oyo nini balobaki pour la mwana wana. Et puis balobi lokola Marie azalaki mayele e bale ko kamwisa bango makambo bande ko bala bébé la bango abotomisika bango bamoni ka ba mimi bébé. Mais nzoka nde mwana wana azalaki letinda. C'est comme les Congolais baso mona ka maman océan. Mais maman océan so le tinda ya koyebisa ka bino. Soki bozo mona makambo lo soza ko bima boye parce que la banda ko yebisa bino uta kala kala sengeli makambo eko kisama po ete bomo na za libération ya Congo. Bomo na complot contre la République démocratique du Congo. À ce moment là yo ko balasko ko milengele. Na oko malanga la suka po TV ya lingonga. Esengeli yo o milengele pona koyeba ete makambo mazali maike oyo esengeli yo moto o milengele. Pamba te ozala moto zo bate oza la moto nyamate oyo ba ete tobandi ko kende vers l'iseko ya République démocratique du Congo. Tango la talisio makambo oyo ezali te kaka po yo tika yango yo moko pesa pe moninga mususu like s'abonner kende nango la ba commentaire et puis te trouver solution pamba te makambo bazali mabe et cheki ya Félix Monani et cheki ya Kabila Monani siko bazali ko luka nini ba corrompre Martin Fayulu badidi pour être accompagner bango les chèques pour ba moni yenda tikali na peuple ba moni ke ba votour wala mi balé baso peser la bango te ba moni mutu oyo tozana e posa oyo soki tozuye to neutraliser ba Congolais soki tozuye ba Congolais nyoso to tamboli likola mitu la bango ezali Fayulu mais ngala ebisi bila ezali échec bokoyo ko so Fayulu lelo boko so ba Congolais te parce que Fayulu ko sala mo dire ko ba Congolais te boko ki ko so Fayulu lelo Fayulu pas accepter to ebisi Fayulu ndima kende bo sala négociation ba Kabila la banane boko mona ndenge di peuple congolais va faire na Fayulu et puis boko regretter que besoin Fayulu et là comme boko ko sala makasi ko ya vers peuple ko toubela mabela bilo bo sali peuple mais pour prendre les bemba les Fayulu baso peser tel liboso ya peuple boko ko so bango tout bako sala eloko te parce que c'est le temps de la délivrance de la République démocratique du Congo. C'est moi aussi de la presse qui vous dit boko ko so bango tout bato batelema ki wana bako sala bisoni ba déjà bampaka ya lingomba makili la maboko la bango ba déjà la makambu kili tozali ko battre la Fayulu pe Fayulu azali ko tambola peuple mais soki bolongi ye je vous dirai que bosali biso kaka bien po bampaka yo so accomplissement ya Bible exala beaucoup fala lisobe mais soki Fayulu ko zala moto ya koyoka na yebi ete akotala bino te akolinga tambola ba Josué po amona terre promise. Que Dieu vous bénisse. Vidéo eza kolanda biso la sima
ezali vidéo ya ndako Olive. Merci na bande ko la biso ba résistant pour la musala tozali ko sala bilo longo kala te boko mona biso na bango la télévision ntoku tozali ko talana pe boyoka nini posa ya mitema la bango. Vraiment merci encore une fois l'équipe la biso ba résistant o tozali ko tambola bango longo bota la vidéo et le balabilo quand anga la suki awa. Merci encore une fois le chancelier à Amsterdam Willy Class la différence pour la Kobenga. Merci na Claude Montana de Danemark. Merci na yo Ali Nomo que monseigneur Leso Yankolo hollandais noir motomo prêtre. Pourquoi pas pour amener Angola no bondi à botard de bono et la RMC comme la bilo Mamour d'Angola na mokiteno Florence Batondo Mido. Pourquoi pas Abou le padre mokole loko bo like émission Oezali émission makasi o kosunga biso makasi vraiment bokende lango. Ernest Dilala, beau recevez, nouvelle force. Quant à moi, je vous dis au revoir et à la prochaine. Ndako ya Olive Lembe te retrouver ngo awa ndako mususu asomba batu bazalaka te mais babi mutu moko azalaka awa comme gardien mais toye tolo sonné mutu azo répondre te Olive soko moni to récupérer ndako na yo mususu ay so de Malbrou so qui Malbrou awa na gré d'oiseau. Bon, je suis comme procureur. Yo m'a quitté Olive Lembe bazo sala ba Babylone caritatif akendo vana na shad na skaba pour na biso bavandi. Bon ndako a boeza. Allô batu bazali la kati bazolinga ko répondre te tozo kaka makelele mais to récupérer ngo to yebi place nini eza to sengela ngo grande manifestation kalate okanisi awa to fazaka ndako ya Olive Lembe kotala bino moko ndako Olive Lembe tanga zo kene kuna ba mboko na ba village na biso ko vanda zo tuta ba pondu nzoka kosa ka bino bazolenga bazonga na pouvoir bakosa bino na makamwa pamba o ba social ya pamba ok ba miyibi botala ndako basomba mutu azalaka te ba voisin ba yebi biso depuis asomba ngo bataka mutu moko akengela kango awa mutu azalaka te awa batu bakosaka te pour la preuve boya kotala botala nini toile d'araignée na sonnette bomoni toile d'araignée devant caméra donc batu bayaka te batu donc eza ndako moko asomba na alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu ya propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée.